ça là. Trop sur la malée, mais pas comme un bouton. Ça parce que la salle est carrée, mon bon. On a la côte à Manuela. On comprend quand on dit que tanta ngai, on dit tanta ngai en direct. Côte à Manuela tout seul là. Oh bon là la beauté vidéo lobby, ça nous bien le natongo. Vous êtes côte à Manuela. Tu vas mina ba la la terre. Eh. Ya ngabino. Manuela, la seule appel hein, au côté parce que on doit faire direct tout à l'heure. Manuela, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Non, télémisa no télémisa non. Zong ça non tout droit parce que télémisa. Voilà. D'accord, ça va? Oui, bien, ça va bien. Bonsoir, bonsoir, la bande cognos. Au bazolanda biso, bonsoir. Mon vidéo est bloqué. Donc, Bakatenga au plus d'aller, bakatenga donc. Et on a bien choka bakatenga tout développer bakata ba vidéo ba error. Bakati sous Manuela. Na bengel. Na lancé appel. Bazana musala ba mama. Kata nga okita paradis te sona kitchen episode nous en makambo te matata wa. La sélection sona kitchen za ba problème. Encore ba moni na yamba. Ndo sona na Manuela ba mona na ge. Bakati ba mona ka dégâts. Okata no te eli binote o. So te li mamu binote pardon. Vous a posé. C'est le sous appel. Vous a posé. Vous en avez mis salaire. Eh. So na kimi video na Facebook on a kena côté mususu moko karaté. Pour moi la c'est opposé. Vidéo est bien. Voilà mi salaire so gade anja ba vine bibliothèque. Quand bossa des vidéos la journée 1000 vidéos quand maintenant la seule appel. Et solo qu'on a besoin kana Manuela. Faut je m'appelle tellement bien bande ko nga bakata vidéo tout à l'heure. Je m'appelle mon ba papa. Basi na bino ndako la vidéo est ça signalé. Mana ba ka vidéo. Et ça la signalé. On katanga vidéo donc ma trop. Ba mo neti ba finga ba mo to finga mo zati. Ba bloqué yo babu. Ba boyo kota ba boyi balingi kuté. Banda na banda ki ezoboya. Ba bloqué nga fort. Mais c'est normal hein. Va bloquer ça c'est normal. Il faut comprendre. So va bloquer sur ma vidéo parce que va bloquer ka va tirara ba to ba grave. To eli ba ngo pété biso to eli ma na so mususu. Va so bloquer sur vidéo ma. Lelo to ana problème donc ba boyi penza donc nga epesa nga ba o signaler Facebook na nga. Donc to me kaka place to suka to suki. To na biso mambo finga te. Voilà. O bazozela ki to finga to. To na message mususu o biso to passer
Donc bozo bloquer biso pourquoi to finga te on a minute eza na lo moko te ezo le kan internet o elekeli biso mutu o ekraxe biso to sala ba vidéo et ça te to pesa jusqu'à conseil. Et ça na wote. Tout le monde appelle le côté. Tu biso deli ma mususu boti kapso tranquille pardon. Biso to bloquer ba vidéo na bino te boti kapso. Voilà. Bon on a continué quand nous on comprendre tout ça. Équipe makasi ya Chantal Bola Paradiso ekité za ka bon donc ba bloquer ba kasi Manuel plus tard. Ba bombe plus tard les lotés. Bon, la robe on appelle sujet. Ba gom Manuela ba osali moi complication. Donc la sujet ba papa ndé vraiment ba maman bazo respecter mi bana ba on anda kuteza maman grave. Moi si ba bala yo na mbongo oza mwasa motu ovivana motu eza karte babala opete non nde tozalaka copain copine na bapoto nde tozalaka eza chaud mibali bamama bazotonga bapapa ovivana mobali na ndako mwa mobali na mosusu akenda mwa mosala mapeka esali mwa molunge mobali mwa mapeka solo bapesi bayedaka motu bayedaka motu eza teke yo mobali no mapeka solo so suka bilambo mo mapeka jaune mapeka solo mais ozaka na courage yo sa mobali na te yo faut que ntonga mobali na yo omono bengi Manuela ndeni na se reçoit appel en tout cas yebi gens vraiment et gens mo ba isenga je mapeka solo bola na ai Ménance donc et peut sanga ceci et sili soki ceci et sili to lukela ba ma yele lobi to lukela ba ma na portale yesu na mwana so ekati na mekina o amwana bana ba ma yele te lobi to lukela ba ma yele ba sala akabe ba continuer ça ba bien sûr futa ba on ça va voilà to so la sujet na biso Manuela ne to lobaki ba papa de ba maman ba mo tonga mibali na bongo na libanda soki mobali no na ndako aza mapeka solo mobali no na ndako aza bien te mobali no na ndako maman de faut aider papa mais ba maman ba mo tonga ba papa na ndako ote wana siko oza na conseil opesa ba maman te to bolo baka te ba maman eza pe na mibali o batonga basi omoni eloko babengi couple tant to linganaka to utaka na ba deux familles muta yaka na comportement na ye ezala mobali ezala mwasi tant de to lingani to comme na niveau ke na longola bilamba devant yo longola bilamba devant nga soki nga na yo ki mobali na nga na sepela na za mobali neti John mikoleleka ki chéri na nga lobi na nga chéri na yo ki yo sola mapeka na préféré mobali na nga yo kanga sola mapeka ke Chantal yo kanga ngo mobali malamu akoyebisa mwasi na ye direct leti ye na yo ki yo sola mapeka osani kanga omi na raison oki okoti douche mais soki omoni mobali to mwasi azokende kotonga mobali na ye to mwasi na ye pa baninga wana babenga yango eza kindoki wana eza kindoki po tolalanaka deja tosangisaka nzoto tosalaka nyonso pourquoi so na problème na mobali na nga aza monoko solo sombela mobali no eza na ba pepsoda moko ezalaka 24 heures si 24 heures ezalaka moins cher mais baso pote ezalaka na bicarbonate mpe na kati batekaka babiloko wana bapepsoda na batekaka yango na bapharmacie okoki kokende osombeli mobali no ezalaka mpe cher mais ntango ozoka moninga solo kende kosombela ye sacrifie bimisa mbongo osombela moninga abrose bamonoko solo mosusu ezalaka maladi kende komona docteur yebisa moninga apesa moninga conseil bokende komona docteur mais ya kotonga moninga naza contre yango eza mabe eza mabe eza vraiment mabe parce que bapeli me ebengami trop eza na bamama atongaka mobali na ye na ndako oye na lembi ye monoko ne solo ye alalaka boye bien te na mbetu aza sans esprit soki omoni mwasi akomi kotonga mobali seke aza deya na mwa masolo na ye libanda esi abaye mobali wana akomi kolukele baraison mpo kongola alukaka raison akoboya mutu boye te mpo bato bakondene ye biboya boya ye boye na boye nde baaudio moko esirkilaki mwasi azotonga mobali azoregistre mobali ne bavandaka na ye ndako moko bobalana ozoregistre moninga ke nzoto ne etelemaka te mpo na nini mutu abongo aza deja na masolo na ye abongisaki sikoyo akomi deya koprepare bato baza pene na ye mobali wana solo mobali wana boye mpo na nini ntango bato
batu bakoyoka bongo na sima mikosoka zwi mobali batu bapesa ye raison tokoma kolingana mpo batu bapesa biso raison mwasi alingi mobali na ye mobali soko ayeba olata te yo moto olatisa mobali na guna yo olatisa mwasi na yo na guna yo ochange ye vraiment ochange mobali na yo ochange ndenge yo olingi oui mobali aza makolo solo mpo eza mibali balataka bachaussure oyo ya bato ya misala wana ezaka kilo ekomisaka makolo solo mwasi ya malamu sombela mobali na yo bachaussette sombela mobali na yo bachaussette zala makasi ya kosukola bachaussette ya mobali na yo zala makasi ya kosombela mobali na yo baboxer o mobali na ngai kaleso etoboka franchement ezaka nango cher te il faut ka ezala griffe te osombeli mobali ba chaussette osombeli mobali ba boxer osombeli biloko ba Manuela eza kutu teke mobali na ngai oza kuna yo mwasi so vanda na mobali no ata kutu compare yaka oza kuna dolo bateke ogo tonga na musu mobali pa camarade moke mobali no ata kaleso toboka jamais tina no nini jamais mobali no boxer tiko mokili tango nyonso tonga mobali lobi tomoni nyonso na mobali na bozotambola elongo se koza sans valeur oza sans valeur couple mon bakambo to okutana on c'est comme ça na poto omona asimbi kotonga mobali ne pas camarade ne pas papa na butu na poko kaka camarade yango amoni ba ona se ba sa ba course na Franprix na magasin kasi mwasi abonga aza sans esprit neti ngai ebonga na biso soki nakuti ba défaut pa mobali nanga na obetelo camarade te nga na obeta te mais so na moni neti nga ta na ye na bien mobali nanga na sala ba chaussette ba sengle ba sous-vêtement eza ba biloko na biso basi po mibali bazala na temps wana te biso ba mama neti nga boye na sala te na sana bana nanga na ndaku na bokola bana nanga mobali akendaka mosala aza na ntango kota magasin te kota magasin sombela mobali na yo boxer sengle ba biloko mike mike esala mibali bien mais soko moni mwasi azotonga mobali seka azali ya na mwa mutu ne pembeni yango esa baye moninga ozomona ba garçon azala mwasi na ndako me akenda kolela na mutse pa masa na ye akolongola basket pa masa na suki mwasi abengani na ndako ba chaussette eza deux couleurs chaussette moko ya pembe moko ya mwindu donc ozo comprendre chaussette ezalaka deux euros na poto parce que papa aza dépassé mpona ndako kuna déjà baokake munoko solo mwasi mobali aosolisa mwasi boye mwasi ase boye mais mobali na yo ozalaka na ye donc oza no na courage te oyebisa ke eza nango libala te po moto omona na poto aseke balingani te po ntango na biso moni ntango akala ya bakoko na biso na koloba ya bakoko na biso koma ezalaka omona ma papa abimaki libanda akema meli masanga vraiment meli masanga malango ekuichaki asali babétise epa bavoisin omona mama na ntongo mama olamuka na ntongo aye vraiment epa bavoisin okopa bandeko na bavoisin bata quartier bolimbisa papa aosenga pardon adekonaki omona mpe kala nde tozalaki ekola mpe papa mpe nde aza mwa mpe apesa nde mbongo biloko kolia te mama nga na mbongo adebuyaka mapa na coin ateka mwa bato ya mosoli nde na zandu omona bakangaka mwa mbongo na soki lokuta mwa bino bana bomonaka mama ke wende soki biloko mama azolamba mama azobaka papa no atikaki mbongo bino bosala me papa na moto apesaka nde mbongo te ntango mama kande bando okufi mibali na bango papa baokufi bakoko na biso po etanga kala vraiment baokufi bamibali na bango po mobali eza mobali mais na ntango oyo nazoyeba te Manuela bato bamosakana na mobali mwana mwasi ezotonga mobali na ye mobali soki apesi ye mbongo te ya pete baplombe oyo bakomaka bolingo ya mbongo kwa tozomona bandeko ya mibali nde baza baokufa na ba AVC po mwasi azotraite mabe na ndako tolobi ka teke basi bamabe po mibali mpe bamabe toya kota ya mibali mais basi balekisi otongaka mobali na yo apesaka mbongo bakursi te otongaka mobali no mobali nanga alandelanga mbongo akasi otongaka mobali no eza na bamibali misu nde baza na Manuela asalaka atunaka jamais ta mbongo akafi ya bana atunaka te aza na droit te aza na droit kotuna te donc mwasi aza na papa nde ndako moko baboti ne bana mais mobali anaso asala ata mokolo moko bandeko na nga afuti ata ndako te ata courant te mama tia ata papa poa mais omona akotiela biloko libanda abimisi mabe ya mobali nyonso na ya lukuta na ya solo bima na ndako na ngai osalelaka ngai eloko te
mais abosani ka 1 mois zwi retard ka ya 1 mois ele mpo mosala efuta ki ete sikoyo kote wana mo bandeko na biso ya basi po mwa conseil nayebi te po bakoma kaka kobasi ya poto babengana mibali na ndako wisi yango babenganaka bango po mbila ata ndako ezalaki ya mobali mais ntango boboti mwana soki ya nde akoyi mobali akokende botya bandeko ya mibali na basi yango eza neti mwa conseil mange bandeko ya mibali mpe baza mabe mais conseil mpona basi na po balekisi mpe po balekisi parce que exemple bayaya liboso donc oza na pi petit te ya moko boye yo yaya mokolo obengana da ya mobali oyo na ndako leki nona aza na mobali na ndako mopesi conseil mo ndenge aza na soki ameki bengana ye po susi na oyo ezali atikala lokola ye ndenge aza voilà ale bana ngo mpe nde bazalaka bafan mpo bazalaka lito ekomi elengi naomela mai naomela 20 naomela mai atomeli 20 eza problème te toza na poto te eza problème te nyonso ezaka ekonte wodi wi neti nga naomela red bill elangisaka mpe so omela yango 4 olangu oyebi te voilà donc Chantal Bola nazongi kaka na question na yo nazongi na question na yo eloko ezoboma biso trop na poto eza manque ya dialogue na bacouple eloko esimbaka couple eza dialogue na ndako eza kaka na mokonzi moko ezalaka papa nde moto azalaka na parole soki papa alobi non eza non eloko ezoboma biso basi ya poto surtout biso toza na bana tosimbaka salaire ya malonga basalaire na biso des fois biso bamame oyo toza na bana ebele tosimbaka mbongo koleka mibali tokoma komona lokola biso nde tolata pantalon mibali balata jipe mobali aza mobali akotikala mobali yango ozomona bacouple mosusu baza bamarie mais mwasi asalaka babuzoba na baniveau moko boye mpo mobali aza chef mosusu te mobali alata liputa na ndako mobali aza na eloko akoloba te mokili eloba yango deja mwasi atongaka mboka te donc na ndako mwasi oyo ayokaka conseil ya mobali te aza mwasi azokende na kokufa yango toomona baninga ebele bajeune lokola biso na bainternet mwasi ya libala okomi kokata bilamba na internet mpo na nini oza na mobali oyo azotelemela yo te na babétise donc ndeko abongo mwasi abongo azokende na kokufa ozokende na kodinda mwasi oyo ase respectaka aza mwasi ya libala azala toujours na nsima oyo mobali ne alobi ndenge oyo uti kolobake oyokaka mobali no trésor mpo eza bongo totyaka kaka kipoto te yango ozomona basi ebele bazotelengana na kati oyo te Manuela eza kaka te ke mwasi ya libala fo bomba nzoto te mwasi fo bombaka nzoto mwasi kaka to mobali te mwasi fo miyeba kobomba nzoto kolata no mpena mosusu kilote mpe mokuse koleka nango mpe toke na biso neti bacélibataire bola toke neti biso bacélibataire nakoki kolata nanga nyonso soki oza célibataire eza différence ezali entre célibataire na mwasi oyo aza mwasi ya libala mwasi ya libala ntango balobake mwasi ya libala fo ozala na bakamarade oyo baza mpe marie mwasi ya ndumba kotamwa na mwasi ya libala te mwasi ya libala kotamwa na mwasi ya ndumba Jules Vagwema, maman la Givette, ça va? Loba ma chérie. Baloba. Mais moi, si on a zolo par rapport que moi, si on a na mobile, on a parole nanda. Neti nga. Nde na comment la responsabilité à léopard. Babilo qu'on a mikuse na ndo lata. Alobi non. Na lingite. Oti 40. Toto libanda te, mais toza copine. Nazoka mobile nanga. Mais autant la ndeko mususa bengi ke naza marié, femme mariée, au leki na internet, au bandi kotika à l'occasion de rien, aux otika nzoto libanda, libumu libanda, masoko libanda. Respect parce que nyon soana kozanga mobalo azana autorité na kati ya foyer. Yango zomona basi ebele ba osala ba buzoba, mibali balata ba jeep, mibali mususu balemba na bango kopesa ba conseil, ba komaka akotalo na misu, mukoloko tuta na miro tutali na mire. Mama, mibali bamonaka loin bazalaka ba aigle na biso. Pour ceux qui otali ba problème auto kutanaka nango Chantal na ki amitié. Mibali na biso mona opeso conseil Chantal. Nalingi komona ote na mutu kingani. Chantal nalingi makambo ekirite. Mais omona biso basi mutoke na kosala ba relation na biso ya buzoba libanda. Après na sima toko ko finisa mibali. Mibali bazalo kwa ba aigle ba monaka musika biso basi to monaka na minito sentiment. Il faut koyoka mibali. Mobala ta za na mbongo te.
mwasi ata oza na bamillion mais soki oza kaka na mobali omoni ka ndenge oza na papa bicho na ndako yango nde secret ya respect na yo chata soki ozali na bicho na ndako te moto arespecte aza te mais tellement oza na mobali no na ndako yango nde epesaka biso valeur siko valeur wana omoni nga sile mode nazokoka kosala bavideo te parce que mobali na nga azotelema bi non nalingi omona mwasi na nga telema finga te etant que mwasi mibali nde mutu babalaka biso mwasi amayela osani bola na choix te papa boyi so okoma na obilobela mais video mwasi na nga nalingi te donc mobali na nga betelinga mpe na mesa boko non donc naza nsima na ye naza na choix te mpo mibali nde mutu babalaka biso mwasi fo yo kaka mbongo te kosa biso ya bana yango ozomona mwasi mosusu abengana mobali likolo ya mbongo ya bana lelo amoni Chantal Libola kanga trésor na ye opesi ye valeur opesi ye respect opesi ye honneur alinga zongela trésor mais ekomi trop tard mobali anotala mwasi nanga bola arespectaka nga na moke tozozwa ana respect nanga mais mwasi oyo toboti no bana ntango mosusu ebele navandi no bambula ebele moke bima na ndako ndako nanga kanga biloko na yo kende bamama babengana mibali na ndako te babenganaka mibali na ndako te okutana na mwasi musulu kwa Chantal obengani mobali na ndako akangi ye ti lelo aotike te donc yango omona ke jalousie ekomi kokota mwasi yo moko kopesa mobali no valeur yo moko kotombola yo moko koyi kokitisa topesa mibali na biso valeur omoni barando tosalaka toyebaka ke naza mobali oyo bato barespectaka libanda nakoki koexplose nzoto na nga te Chantal na telema na bando lakisama donc naotala nzoto ya bata John ebandi boni na bando tema nalakisa yango topesa mibali na biso respect ata tokoswana toswana na respect ekomi na komo omona ke bato bakomi obela na internet maboma parce que oza na mibali te na ndako po mwasi aza na mobala solo mobali apermettre tosala buzoba na internet aotelemela yo po Chantal wa mwasi kitoko kolata mpe bilamba bilatala totiki libumu libanda nga mpe natiki libumu libanda totiki masoko libanda tosala yango te par rapport toza na bataille ya mabe te mais torespecte mibali toyokaka mibali na biso mama kovanda na 1 heure ozosala en direct mama kovanda na 2 heures ozosala en direct heure wana bavandaka na basheri oza na mobali nonga navandaka na telefone na mobali na nga Laetitia so totie mpe mibali oza na raison makasi mais toujours respecter mibali oui Magali le mama les gars combattants to respecter mpe baparents to respecter mpe bafamille fo baka mwana oza na famille oui olobi yango Laetitia topesaka bamama conseil parce que lelo tovanda mpe bapapa babengi tobela mpe bapapa Laetitia moi soko olobi ke Chantal yo kolata mpe sexy oui Laetitia na bandaka kolata sexy na bandaka ponga so nalati sexy eza dega ezaka dega mais lelo akutani na papa paradis Laetitia fo koyokaka moto ayokaka ye lelo akutani na papa paradis donc moi nanga moko mpona natala mosusu ata maya de corps sengla pamba lolo ebimi donc moko c'est gêné parce que papa paradis moi nde nazana papa paradis eyateka pekaterderanga ke ona kolataka sexy te non sexy te eza na komoni kilota mokusa mosusu bayebaka la mosusu eza na sexy eza na vulgaire eya na donc eza na bafaçon ebele sokona na lati nungu na nati sexy eza sexy te nga papa paradis apesanga nata sexy te donc ayebisa nga neti sexy so na neti sexy donc toza na esika nga neti okokende mpo na sexy wana bien nakende boite nalati kilota mokuse namemiki talon na nga papa ayebiki naza na ye tokoti na voiture toke boite toke tika basexy ebetama ozo comprendre obeti sexy ozongi ya teke tola banzota mabe non eza kaka respect ezaka kopesa respect mpo toza mpe bantu totalika bapapa te taono bato mwingi eya bantu ono bantu fo mwasi fo kobombaka mpe nzoto parceke tomonaka bango mpe ebele base yango bana pari awa alakisa nzoto na suka filme ata mobali te yango nde tozoloba mobali na ndako fa alobaka azalaka na parole po mobali soza na mobali na ndako na parole te azali mobali te andeki yungulu moko watia ye wana yango ekotinda yo mwasi fo kende libanda oyo ozali na ndako aza mobali te ezozonga maloba ezozonga wana telefone mosusu partage nga partage maintenant na non tika wana tosala ngo tembo parce que maloba ezonga voilà donc eza bongo ozomona
mobali da ndongo lobi so aza na parole na ndako te bon mobali faza na voix mo poza ka des voix batia de mwasi voix ya mwasi mobali batia voix munene bon mobali ya mo poza lobi faut comprendre pour mobali ali batata na biso so to longo na ndako na biso to vanda to engagement au vanda na John Lupa donc ya kotali papa non ya kotali papa tout ça là donc on sentit que non il faut la mbela mobali nanga il fallait faut que la libuma papa ezaka te vandi na ndako la si papa kitoko boto te poudre te mobali nanga falia faut na souci mobali nanga le pour la journée moko na journée to pendant na mois na mobali no saka na John so na total net nga na pesa exemple na journée moko so papa parade tuninga alobi nanga ta savate oh même bila ko ya na ndako bitumbo ko bimana ndako manuelo comprendre te yaza mobali nanga iye no fatu nanga sava ma chérie nga na za reine na ye on se comprend nga za reine na ye za roi nanga donc faut ko yuka nga mobali no na ndako mponi face à la parole so moni mwasi moko akataka bilamba sa lokola boma so moni mwasi moko boye azana mobali na ndako akenda kaka boati so moni mwasi moko azana mobali na ndako akenda kaka nganda teke mobali wana zaka na parole te donc basala échange mobali akoma na mwasi koma mobali donc mwasi amilata boma pantalon wana ezati na te kobeta katolo kozala na mobali manuelo ko continuer wana ezalaka entre conseil to pesa la mama da mobali fazanga na parole papa moi soka lobby papa lobby faut koyoka papa soka lobby c'est comme ça des chimènes qui alors na kele na parole na ngena kele na point mo lobaki wana mwasi soki mobala na mbongo te omoni epamba okomi koloba loba na bolingo nde tolinganaka awa tokutanaka lelo ko okutanga chance okuti mobali azosala comme pe lobby nzoto a mutu eza machine te mobala ko ikobela to akutana likamo na musala bamoni ke na minute to wana posa ba travailler rebelle te balongoli papa musala soki yo mama na minute wana ozokotisa mbongo polesa libota mobimba eza mabete et comment mite place mo kaka mobali faut aller sa mwasi non to lingana rapoto salisana oya zana ngo soutenir muninga ta mobali muninga bandai ko sala abandai ko sunga yo soki pe azangi yo zana ngo pourquoi po aider mobali na yo eza ki gigolote to lingana poto salisana mais soko zoko ko salisa mobali no te na tango apasi muninga malamba ebaki na tango apasi mobali azana ngo te na minute ono komi kanda komi ko finga komi ko tonga eza mabe mwasi abongo tango ko boya ye ozi susu André abalongoli ye musala mbongo ezate oboye non mwasi ya bien za lokoso mbongo te mwasi alinga mobali ne na ba passe na bisengo okozala na muninga boko yeba ndeni koto balongoli we to mekana ko benga batu to benga ba mo ezali batna musala mutu alukaka azwaka soko zana mobalo azana makasi na nzoto alukaka musala akozwa mbongo te nde ko kabola biso eza mbongo te bolingo ya mbongo te tant to lingana totala na ba poche te oyebi te soko aza millionnaire to aza mpiaker to lingana na premièrement eza makamba motema papa ko aider yo jour musu ye po aider papa mbongo ezate to ko yiba te to ko senga batu te o ko craxer moi mobala batu akende ko yiba ka po pesa yo non wana eza su bolingo te wana eza bolingo te. Ouais, Laetitia, on a raison. Moi, libanga pesa, moi bien, na pesa moi mettre na biso comme un solo, mettre qui ça, ba pe na poto, mettre gibis, na pesa ba mbote belé, mettre sibo, yo pe on zo yo ngwana, imbattable. Na 4 lions. Si, comme banga ça, moi bien moi mbote, pour ba mettre ça là, bien ba mettre solo. Net ma mettre sibo. Mettre Blaise, mettre Aboga, bambote na yo. Donc bambote vraiment c'est Aboga. Donc neko loba kaka mwasi nde tozara tolinganaka dialogue eleki nyonso mingi to solaka na couple. Soko moni défaut pa muninga yo mto créer mobile na yo mto sala ndengo lingi mibali bazana na bango pe makamakasi te mobile akoma makamakasi selon ndenge mwasi ozo memela ye soko za mwasi impoli wa mwasi ateti mobile pa olinga achaki mobile na ye na place. Voilà, c'est comme ça hein. Quand on a ma balle à poto abakati sur Laetitia problème te conseil zo continuer quand on a ma balle à na o papa bana na ozo tonga ye atako boboti bana te ba mususu ozo na yebete yebisa mobali na o papa longo zo sala bébé
na papa afana na chambre eza na moment moko mosi na mobali basolola mais soki komi na moment nini osolola na bino te bobongola bino libala parce que soki otonga mobali no ya nyonso esengengaki yo na direct donc continue mibali omoni eloko ezalaka omoni mobali ntango balingaka biso mibali bazalaka sensible babenga yango nini omoni ndenge tozalaka mibali batiaka biso matoi mibali bangaka yango facile mobali akendaka selon ndenge ozomemela ye soki omemele na barespect na bamanière na ndenge ya bien omona mpe mobali ana ozala honnête avec yo mais soki omemela mobali na ndenge basi mo bazalaka impoli kuluna donc yo yebi trop mobali mosusu mpo alinga tielo libaya la soki ye aza mobali otikala kodomine ete ye aza mobali fo azala likolo eloko ezoboma biso basi apoto na mibali tolinga tokóma ndenge moko alors na ndako ezalaka moko azalaka likolo ezalaka papa donc tomata tokita ezalaka papa mama nde moto asimbaka ndako mama nde abombaka salite ya ndako mais so omoni mama komi kobeta masolo ya ndako libanda kasi alivre couplet yo ke otonga mobali mosusu camarade asepela camarade no asepelaka na mobali no oyebi te donc tozalaka mwa sage bamama epai ya nano omema lisolo na yo lisolo ya couple esuka yo na mobali na yo na bana na bino na ndako mpo moto apesaka kaka conseil moto apesaka kimia na libala eza nzambe eza moto ya mokili te ya bango esukaka bongo te bango vraiment fo batongaka mibali na bango nayebi te so eza kolonga bamama batontine tobeta sete mpa na bino mwasi azalaka bongo te mwasi fo yeba se comporte mobali na yo nano soki alamuri na ntongo so neti ezalaka samedi papa ke mosala te obandi no koswanisa bilo mobali mama ozoyebi biso ozoyoka te so biso ne bamama ngoni eloko olingo okende fo bango balula muziki bango balula muziki na baréunion. C'est ça le problème pour la maman mabala donc maman comment qu'on respecter réunion dans un attend on la mobile na ndako réunion de makambo ko yefo comme air yefo comme na l'air midi de midi mais il invite des papa aussi ça me fait à 13h dans OK réunion na la midi là la mukata 6h du matin na sacrifier pour papa ndatindinga na buso bana te na mbela ta biloko comme ça so ya buti musala na bimi nga na popere ya papa biloko te de ye kutu fa kene kutu réunion so wela era réunion mais era lambela papa na ndako ezate yo mabana bango kufa ka Krista lo balo yo mabana bango zo kufa tala basi ne batelenga yo kasi baze bele batuli tout par vérité makasi makasi yo to na bebel ne bazana bakomi na basi DD 3 3 4 bule mobali mo zo gérer basi 4 ako gérer bango nde yo kasi kwani parce que kepa ana ndenge moko alingana na ana boye le balingana na ana libanda ezaka love makasi mais le bakomi na ana na ndako mais ana change comportement nyonso donc ayokaka motu te po ana mimoni ke nga naza deja na ndako ya nanga totia sumani diamant vert po ana mimoni ke nga naza deja na ndako na deja esika yango donc ngam na konganzama mais ana azokosana esika ngo oyo avandi wana chimene kela bakialos bakolongole mpe na ministre alongwe poni Manuel abila mobali boya kisaka mabe linga yo mwaso boya mobali oso mobali ya boyi yo ebine esala mobali po boya yo to lingana pe to sala na malamu omo dezo swana bakoswana ba incite chaque fois na bolingo yango ekitisaka bolingo to sala na malamu tango moto akutana ata na mwasi yango aza ndenge nini me tango atali nsima bite ebola na nga aza bien marke na bimi na fio me na kobwakisa bola na nga te parce que babolamu eleki mingi voilà ba protection na biso babolamu balangage nini obimisa vers moninga bablessire ezalaka mokie bolingo ezala ebele lelo atokutani deva adversaire na Jennifer Lopez ofini nini oyebi ke ya danger mobala boyo te po otala bolamu eleki mingi mais soki bamabe ezali bainsulte koswa nyonso kotiaka moninga mal à l'aise ntango akutani na mwasi mo ake na ye ake na ye wi ndeko mwasi moko akomi awa namoni eloko tokobosana alobi mobali moko ashinanga mukanda ashinanga donc ashina ye mukanda kwa akima ye kotwana olobi nini Lina nzambe peuple congolais
D'ici, maman, pas d'ici. Eh, qu'elle soit bien. Alors, bien, bien, bien. On va le moi chiner Mukanda. Bon, je me pas préféter, hein. Parce que là, ma prophétie en Mikanda, on peut bon, ma balate. C'est quoi, à chiner Mukanda? Bah, bon, t'as moi, on a pas comment que, na ba poto, on est baraté, toi, quand on a Mikanda, on te la poto, hein. Comment, mais bon, bah, nous sommes en moi, si l'esprit m'a bien. L'esprit m'a bien. Tout quand on a Mikanda, on peut pas. En moi, si l'esprit, que, ngane na yera boto na ngamuana, na kene na zo doki na ngana kene mais bita para sima doki on pesa na ba problème pour ba renouveler on pas une année té on ba comme na ba 5 ans maman mikanda non papa maman on a raison à mikanda pour on ba zéro c'est pas ba zéro te bi colonial sopeka aya chose mi posa française abota no il pas ba mukanda wana tout ça mais bien pour maman on likolo bla zo mukanda ko peut temps renouveler et comme pécho donc côté les un peu moins compliqué hein côté ba mikanda nalingi na kota koto na répondre Lina omoni basi na biso ba congolais biso basi ba congolaise toza ke soki mobala na mukanda te problème ezo sala to se comprendre bien olingi mobala za sans papier oniokola mobali donc mobala koma papier kotinda mobali air nyonso kofinga mobali air nyonso kobengane air nyonso mukolo kaka ozwa papier akimio l'air o maltraita muninga na ba niveau moko po azangi mukanda muta bongo so azu mukanda okima neti nga pe na okimo po mobalo nyokola nga tango nazala na mukanda te lelo so nazu mukanda na okima yo donc mibale ebele bakimaka par rapport à le passé tango aza na yo aza na mukanda te obandaki korespecte te okobima ndenge olingi okolamba lere olingi mobala aloba no eloko te mpo aza sans papier abandaka na ndako na yo comportement mpe ekontaka comportement mpe kontaka mpo na ndimi te mobali oyo bovandaki na ye bien orespectaki ye eloko eza te akimoka bongo impossible Chantal impossible Manuela na kati yo mokie moni kota mikanda wana ekoza peke na bandeko ya basi bon teza mibali mosusu ayaka vraiment aye aye kozwa mukanda na mukanda na ye akie mais ye baka eza mibali mosusu aye mpe na vie ya mwasi wana azalaki na mukanda te mwasi ana sipote na tu mais ye nazwi mukanda abongwami abalukeli mwasi yana keba tomoni ngo trop keba mibali mosusu obelanga mukanda nde tolinganaka boye okovanda na mutu oyo azosala hypocrisie lere moko ndeti te oyo mutu alingi yo te mo apesi o gentil mo azongi neti ka eba so de ovandi na mobali aza aventurier azosala biso bafilme aza na mukanda te kodekone mobulu banini opesi mukanda mpona donc ezalaka so eza ebele na teknike yaya omona banda na mobali kombana na soka jetem donc non ezalaka te ezalaka oui ke baba mosusu baza na bateknike moko ayeli mukanda mais ayeli na greco moko bokovana mpe 5 ans ko okende ka bien mais soko olandi majorité ya basi oyo babokola mibali baza sans papier mingi basi wana baza ba très impoli okapena impoli de naissance respect na mobali eza te osakanela mwana mobali omona ye papier alors mwana mobali mosusu akoofandela kimia osakanela mobali ya bongo vi na ye mobimba le mosusu 5 ans omonela ye avandaka a silence loko azoba mobwe mokolo azwa mukanda akutanela mwasi respect akimi yo mama akimi yango donc ezoteya biso toyeba tobongisaka langage na biso evandeli na bolingo eyaka mpona mikanda te bola nde tovandaka nga navandaka na Hollande John na nga avandaka na Paris donc eloko evandisa bolingo esaka lisolo ya confiance ndenge nini boomemela love na bino so epe na omema bien te ane na bolingo na nga te mokolo akuta na mwasi okima mais Manuela tozaka entre na lisolo yango kaka donc tozosala débat na lisolo yango kaka mais eza lisusu na mibali wana mibali misusu kaka sikoyo na ye nakota bapapa mai tozongota bamama eza mpe lisusu kaka na mibali yango oyo tozoloba atokoki mokili eza na makambo manuele ebele mwana mibali yango wana tozolobana aza wana aza na mokanda te ya nde olobi ana mokanda te aye bon ndenge mpe nayebaka te basi yango basi yango mpe nayebaka te baza mpe lokuto moni basi mosusu nde baza wana alingana na mobali akosa mobali wana aza français mama azali na mokanda inane mobali ana mpe banda balingana na mwasi na omona mpe karte ya mwasi wana te
parce que belé aba botana be mibali mususu mais kasi bolingo ezotambola moni debi nyonso ezalaka soki bobandi na lokuta bokosuka mpe na lokosuka mpe mabe bakosa bamibali ke baza bafrançaise bakosa mobali momwana mobali bakomi na niveau batya ezeme komi sokola déclaration mokanda bakedeklare mokanda mwasi akimi kaka ye moko akimi abomi libala parce que aza française te c'est ça le problème aussi faut comprendre donc baduzu eza na bandenge ebele na bapoto awa mibali mosusu mpe mona mwana baya mabe bayelaka mokanda me mobali mosusu mona mpe ayelaki ne bolingo ya mwasi amoneki aza na mokanda te ndongo lobi anyokoli akuna mikumami oza na basi misusu atindaka mobali ne 10 fois na journée 10 fois nga na mona 10 fois donc mobali ndenge aza na pouvoir te lisolo ozobeta nga nayebi yango naza na mobali na ye na mobali na nga neti exemple na ye na mobali na nga mpa na obola première photo ye mpa na yo na mobali na nga na couple ozotinda mobali na yo 5 fois auti deja libanda abosani su eloko kitisi ye nyonso wana moninga osala mpona mona ye danger ye moto akumbola acouple na ye alors namonaka ye yuma zoba mpo nga jamais nakotinda mobali na nga na misu no nga mona okende ozo comprendre donc mobali aza ne kaka bongo oza na mibali mosusu bayaka mpe na sérieux vraiment ye na sérieux ata aza na mokanda te azwa mokanda basala vie bon basi yango bapoto mpe nde bapetaka mitu apete motu kaka ndongo olobela bapetaka po soki otali plupart ya basi yango soki omoni na semaine bango bazalaka boye na semaine otyeka partir bale 10 le 10 ti tokomaka bale 28 omoni gentil na mobali na ndako oyebi ke mobali na minute wana mobali ozopesa soki tokomi ka le premier abandi compréhension epa papa po oyebi ke mbongo location ya baleta ekoleka compréhension ebandi makasi po papa aza ata na pouvoir te po eza na basi mosusu pene baza na wasumbola ata mobali ne cigarette fake etonga mobali ne so mobali ne na minute yana mosusu nde azwaki kokoso ndenge olobeka bande kosala po bamisala mosusu aka bamisala etei bakopesa ofe mission lelo na ntongo apesa mpe fe mission lobi eza na basi mosusu mwana aza na mbongo amonika mobali balongoli ye mosala fin de mission mama na ngai ye so mobali akangi meme na cigarette abimisi maloba nyonso alembi yo kaka boye esalaka mbongo na cigarette atindelaka mbongo donc abosani basi bazotula il faut kondima basi ebele na poto batuli bazotula makasi bajigolo jigolo azali mais bambali mosusu mpe baba jigolo te eteke soki okei osombeli mobali no elamba babengi yo jigolo mais non je suis désolé so osombeli mobali no kado babengi yo jigolo bon soki oye mobali asombelaka oponi babengaka yo jigolo te non eza bolingo neti nga papa parali to na bacérémonie nyonso ete o journée de la femme o fête des mères o nini nazwaka bakado na ngai parce que azo respecte nga atake femme mwasi na nga soki naza nango mpo asombele kado ozo comprendre bamama mosusu nde baza na bango na bakande mibele bango basala bango bakado te na bandako parce que mama comportement eleka ya mabe mama elongi bande elamuki elongi ya kokanga donc akisalaka correspondance na mbali na couloir kaka donc na ntongo donc mama kutu ndenge aza na akoma kolala mona chambre bana na baya mobali na ye donc baya ye kaka boye mobali abala yo kaka yo moko baye mobali kaka boye donc akoma kolala nde na chambre bana papa aza na droit kolonga te ye akofi akende yeli keleka moko boye akende réunion moko boye mais akipe mobali nde na ndako mobali ana sikoyo langa banda mpe kobima nde yama libanda zuma mwasi na ye kuna atiaki mwa lese alambelaki mwa fufu mwasi mpo mwa alingaka akimia ale obimisi mobali ana mutu mabe omoni azalaki nanga sundolanga na bana omoni atikelanga na nyonga ndako omoni bamama bochange bamama tobenda bino matoi bochange parce que na modele so na temi na garde no modele basi batulaka ngana ma paradis modèle nazwaka bamessage chimene kela yebi ya bakialosi basi bazotula bochange comportement ozala mobali na ndako yo moni kaka ndenge naza na place oyo na kolonga te do yo mimoni kaka yo mama te bokolonga ngo misu na midi ondimaki te na midi balongoli yo na 11h esika ondobeta tolo kasi kokozala na 4 5 10 20 libela me balongoli yo na midi masa na nga jivete kwema yebi mamu nazoloba deza na mibali misusu nde baza na ayema na vino pa kobisa yo achange yo achange yo amemeli yo koma nde babaka implice me mama
yo te mozana milimo mabe ozana molimo ya divorce ozana molimo otindaka mibali ozana molimo okataka bilamba dozomona mokuse ezaka machacha ezaka molimo mabe démon akoti oyo na nzoto démon salaka bongo kata kaka yepesa moto na nzoto kata na kaka mais ozana mobali mais moko mobali na okende mama okovanda ko ovandi mobi ndako komi kimia boye ko ndenge nini vraiment azalaki ne kaka awa azalaki awa kaka ya pembeni na kaka mais akei donc mama boyo kaka bolengelaka bapapa na ndako so mabe ezali bobongisa ti botika kotongaka mibali na bino bopesa mibali na bino barespect botika kotongaka mibali na bino mobali no na ndako atikeli yo mbongo te na yo mosala obengi kamaradi mamela oyebi keye na lemba ye ka mbongo na nga location familiale to so kafa futi ngai te na kolia te na komela te na kolatisa bana te mais okosali mobali yango osali kana mtu po azwi ka problème mpona 2 mois kaka 2-3 mois okosali nyonso olandiseli moninga maloba mabe nyonso oui ozomona donc mama ye mibomba mama omoni ndenge bazotula na potwa bazotula na pari na biso surtout na pari na biso eza na basere akala basere oyo basala kombo soki elongo na comprendre te namona bongo nde bandoki okoti oyebi ke sere oyo asalaka kombo abalaka mais bakangaka na mobali azalaka baboya epa mobali sere yango sikoyo po apesa conseil yo ide nonke sere oyo apesa conseil conseil apesa te aye biso toke nganda ye kuta azolinga yo kokoma lokola ye basere yango tomona bango na paris awa ifale azonga mpe ase trape ata vie ake aluki ata mwa camerounais ake aluki ata mwa ivoirienne na ye abandela ata vie so na mile bazeroi naza fiche moto alingaka nga aza te nabandela ata vie bayokaka te bango baosala nde bekiri ya bana bazopesa bazotelisa nde bana bato bazokola bagene bazokotisa bango na makata masolo wana omoi ndenge eza wana mobali nio na ndako ndenge aza wana soki ameki peti nanga bengana ye libanda ozomona baotia bango na berere ka sere wana azo babengana mobali na yo so mobali na bengi ya panzela makolo kitoko na facile baza ebele na basere yango akotwa donc aokoti o motema mabe obengana mobali no po ye azotile motema bango bazalaka bongo mais eza mpe eloko yo olobi Chantal eza motuya tokoki koprofite mpe kopesa baleki na biso baza polo basere ya kala na baexpérience na bango nauta napesa exemple na nga nauta koboma libala euti okufa sere ya mokolo nabengaki ebe na mama mpo azali ya na bana ba 35 ans mare ya mokolo leki na ye mpe abomai libala ekufa ntango nga na bomi bankadrangaka mpenza bien okasa baya baolingo leki na nga wana siko na bana misato manuela ndenge eza boye nga nayebi systeme moko boye tokobenga na biso mindele olobaki okoka no bana te mpoza na mwasi kitoko ayaya mwasi kitoko fosela kitoko no nga mama ya bino mobala bengisa 15 leki na nga na poto nga mama ya bino mobala salela nga boye nga mobali so na mbongo te bolingo eza te omona mamuyaya oloba no eza normal naki opesi yebusa mibali mindele ki na okoka bana na nga te babotola nga bana poto banda kotelengana na bango nga bite nga nakoka na nga bana na nga nakoma ovana na bana na nga sere wana oyela nga 8 heures bana bake classe so ba terre epa na nga tokemba na mo ba centre ville ba maquillage toke ko bitambola tambola nasali 2 mois na bango abi mais oyo eza vite bovandela nga na ndako ti 22 heures lea mosusu mpe bazolala na ndako na nganga mwana moke nakoma kologe bamama mikolo masola buzoba kaka totelengana feti boye toke belgique tokenga bi na osola na grande sœur na ngai oyebisa nga bimanuela omoni bamama na bamamo bakoboto bakamarade ya mama na yo jamais bakolayela ko na ndako a jeune fille oza na bana na yo luka baninga génération na yo luka ndenge okabwani na libala bo ozwa mobali bovanda bayaya na mikolo bayaka ka leki na nga mobali fo apesa mbongo mobali fo azala na boye oyebi mutu na nga tozalaka ne tosala bemission aoloba plein de mission leki na nga mobali so na mbongo te bolingo ya te bolingo ya mbongo te bolingo ya makamba motema omoi so mobali alingi na motema ata aza na 1 centime akabolango na yo akabolango na yo ya malamu leki ntango aza na problème lukela ye kimia
yo leki ana problème ntango osola na mobali ne te Chantal azalaka boye na kompranaka ye te neti biso bamisusu oyo toza na moto akozwa biso te me ye ndenge azwi yo boye aoyeba kobatelo te wana eza kisongisongi makambo basere bayaka kosala na baleki yango wana kisongisongi mpona kopanza totelenga na biso nyonso oui mpona kodétruire bino nyonso fo mpona kodétruire bafoyer oui po ye azosepla na place oyo ozali oyo eza na place ana te ye kuyaya bongo oyo oza na place ana ye sepla ndeni oza na place ana ndenge nini yango ozomona bamabala bato ezokufa awa parceke yo mwana moko ozanga na mobali no na ndako me oza camarade ya basere moko oyo babala se kufa kala baza na mobali te ayaka na ndako no ozwa mpe kolambelo otala na bango biloko be basere na bayaka na ndako keba nani papa sa te aye na bagentillese moko be tasa lelo boye azopesa baconseil ya lokuta mutu mabe surtout basere oyo bazalaka babétisere yo yaya mokolo ye na ndako aleki aza na mobali bétise na monoko bayaya wana balingi bétise esika bacouple baleki eza mabe bafaux basere mpo ya malamu ntango aye na ndako aleki fo se respecte yeba eloko nini yo ozolata na ndako aleki bétise na monoko elateli mabe Chantal sere moko aye na biloko na mikusa elati ya liputa bétise na monoko boya mpo mobali nanga azana respect faut respecter mibali bakoma ezala mpe bayaya ezala mpe kane tozoloba conseil mpona bana basi okozala mpe na petite sere na moko bo oza na maso no me oye na ndako moninga aza na mobali na ye meme yebela mpe kolata toboyi te na poto okolata kaleso etali yo kaka wana wana yo moto koyeba me yeba alata kaleso na kati ya ndako na yo balukilango na ndako na kati ya ndako no voilà oye na ndako moninga olati kilota kuse soki ozopona nini parce que soki mobali ya moninga wana atali yo na miso topata mobali anga sango te mobali na ye adragaki nga adragenga oyebelaka kolatela mpe soki mobali amikweyisi donc ozwa na ndako nanga mpo kweyisa mobali na nga soki mobali na nga akweyi apres yango basongo bayebaka te kamaradi maye na ndako na olinga mobali na koyi oboyi mobali na ona boyi ye adimaki na kamaradi na nga eso yebeki kamaradi na soki na molimo ya mvutuma ozomona donc bamama boyi bana korespecte bapapa boza na bagafe boza na bagafe moko donki mobali nosali apesaka mbongo biloko kolia te na poto awa mpe tokomela lisasa na poto papa soki salaire apesaka mama oyo asali bapusi mama asala bapusi soki papa apesi te intérim babengani na intérim ecompréhension asantaka so mobali antalambaka molambelaka bana bapati po ndundunda simbaka suki te me mobali azomona pasi akomaka so mobali elamba semo alambilenga biloko elamba semo na lembi babaye deja mobali mpo nini lamso azwi mwa likangu na ye mo libanda kuna yebi teke ekokomela ebololo na likangu wana sikoyo eloko bayebaka te likangu wana yo ozwi ye baza na mosu na mwasi na ndako yo koza na mobali na yo ozomonaki ndoki yango sikoyo yo ozotrompe mobali na yo mpona likangu mo aza na mwasi na ndako ndako yo koboma libala na yo ye sikoyo akayesi mobali aboya mpe mwasi ne te yena moto otelengani otelengani okomi kaka mosesengano kaka mbongo franc français kaka pigeon okomi kaka pigeon yango tozoloba ezali ka entre français mwasi fo moyiba mbomba mwasi fo mobali na mobali na ye mobali na ndako mpo azala lotongo te ya mobali po mobali soki aza na ndako te yaya bato oza nabi letisa ndenge ozalaka wana vraiment na presque exemple epa na yo epa na ndenge olinga papa john omoi teke john akutana bana na o 5 na boboti na john te atande bazokoba letisa te oza na mobali na o john omoi teke john mpe bakisolo mwa implicite john ela mosusu alobaka wele mosusu makambo boyo mo oza mama quand même oza mama mobali onde nanga memaka na delinga na bana nga fona oza mobali oyo apesa bana nanga éducation nga fona oza mobali oyo edenga be c'est comme ça non so omoni john boya john sikoyo baso basaka na ndako aza na mobali mobali fo azalaka na parole na ndako mobali ponga mwana azala manji mwesi nafandi boya papa paradis aza te na sentiment ndako mpe change soki akoti na senti ke oui ndako mpe emati na ndenge moke mobali akoti yo oza na mobali na ndako oza na mobali na ndako obima ozongi ini ya di matin olambelaka mobali tokendaka vacance osali une semaine otikeli mobali mwana na ndako sikoyo attention na yo ndeni
faut ça mobile moko zoba bon mobile moko za aveugle otinda mobile 10 fois na journée mobile wana azana doit ko le côté otika na mutakala te etali yote yo sikona muto bulenga na za danger te oyebi no bozo préparer le yote oyebi no pete ville no osuko yebite yo ba mama faut respecter ba mibali vraiment pour moi loko soko za nango omona na valeur te soko bungisi yango de comme loko so tali na photo ah elamba nga ko ekenda wapi loko mo regretter yo eloko so za maboko na omona na valeur te même ko loko bunga okomo luke loko na ndeli kam mais zalaka wana obanda ko lata ngote obanda ko basket obanda ko kipa ngote mais soki ebungi yo kaka bebi o elibo okomika tuka basket na wana na ndoli ngoma kasi opanza na ndako eke wapi c'est comme ça donc neti ba ser na biso kala ba mama na biso ba bota biso bazalaka bien na ba papa omona papa mutu nzana ko apesa ka mbongo anda kute Laetitia pendant 1 mois apesa ka akipate mama ka mbongo na tekela ka mapa aolie sabino aosubino ngobika papa ndo pesa mais papa te a bomba papa c'est comme ça Laetitia. Donc ba maman faut me boye bela kokumbela secret zate couple ezalaka na secret tant tozongi sous couple era na secret nga na yoka ima watang na yo ki ba audio ya ndeko mwasi ozo enregistrer mobali na yo po yo ki sa monde na internet ba tuto yoka mobali ana njote salaka te mobali na banda 4 patati patata na sai d'accord nango te to bombanaka to eba komi bombana soke simbite bokaboli na kimia mais yako bimisaka ba secret ya bolingo ce n'est pas bien. Eza bien te atamukete ni mobali ni mwasi to eba komi bomba soke simbite toza pe ne tozaka na bolingo boy tozaka na ba moma malamu pe to pasaka soke simbite to tala ta mwa ba bolamu wana to kabona lokola famille to komi ke soko kaboni okomo luka raison internet bo l'internet e futo nini ndeko nanga likam na bino couple mbala moko na internet naza contre ngo papa me pesa le susu ba tuko bazo comprendre et on a dit démon donc yo zo sona na mobile na mo tu finis enregistrement enregistrement les amis non vraiment ozo na copine o tient enregistrement ozo na tata na maman na o tient enregistrement ba on se ba on ka ne télé la démon les esprits diaboliques de coach batu bongo et comme que esprit que enregistrer mon ozo enregistrer mobile no poso lo baké oui abalanga iba bien sûr maman ozo na pena raison côté na ko poso mo raison ki mais lo ko sende ma bene ozui maloba ya mobali papa mabe poza na raison no maman mobali na yo défaut na ye wana eza handicap ya mobali na yo est-ce que yo soko lingi ete na bord na ye ya muke mais za na mwasi musu akolinge kaka ndenge azali mais pourquoi kosambusa muninga na internet monde entier mbinga mobali bongo mobali kitoko okende oloba ba bêtise bongo na internet Laetitia songa na comprendre bien c'est pas ça que azosa alingaki mobali na ye bongo te parce que soka lingaki mobali ana bongo oyi nde na oki na voice abi babalana soka lingaki mobali ana bandaki kozala neti mobali te kotelema te balinga bakoma na niveau babalana nde non c'est que parfois vi likambo okoma mosu ezalaka mpe oniki ndoki mpeza bakoboka mobali olo mobali azotelema te oyebi te mobali omanzali nekende kotambola po comment ça fait okoma ntina ndako na ye bobalani na ye bongo na bolinga na nzela azaki Marie mbala mona ndako wa te po lobi déjà bege banda bota ana posa bakisa bana donc mama choko te na ndako papa sai papa banda kusala mukongo zo sala so moni ya mama papa mukongo sala sute fo ngo luka boyeba yo bake na tinga na hôpital na iso kendo hôpital kende église non mama yo zo ende na makasi tele mama papa lelo foto kende ko so limo ba no fo yo donc o compagnie na ba démarche wana eza bongo te Laetitia parce que eza bongo na ndako na yo si bobala na ki déjà bone de ko cha mundu cha omoni libali bazala na vérité te ndeko mobala ko zala adekonaki omoni mibali badekona okoya kolala na mwasi ya ndoki atikelo misala mabe mwasi musala misala mabe olala ni na ye abebi si yo nzoto ya mobali ke so komi devant mwasi na yo amona aka abord adimi e makambo bongo esila kaka na prière po asalaki bongo te nga nazalaka contre ndeko na biso ya mwasi ata azalaki bongo pourquoi koenregistre moninga obwaki yango na bareseau sociaux
mutu abeteli fi wana maboko aza te asali mabe so tolobi tozwa micro totuna mobali wana omona mpe mobali wana aza mpe na bahandicap ya fi wana koki koyebisa biso omoni te ke ekomi buzoba ekomi ezalaki lukuta ekomi bese po fi yango nayebi te eya bese te po esopi fi wana eya bese te entre parenthèses si tomélange mwa fi wana mais ezaka neti kaka bameme genre makambo ozala na mobali oyo na ndako le bolingana na mobali oyo libanda mobali kosala makambo mosusu mais mama bando okoma na ndako ya papa okomanga so papa simbi opesi ye mokongo obosani mami na tendresse ke bapesaka papa tendresse papa nde eza kokotuna ke ça va folamba ya papa non yo obosani nio monika nde okomi na ndako bongo donc osilisi deja mpe bafeti nyonso esili donc papa ndenge atio wana donc papa nde aza na obopesaka ata bizu na maboko te kalin okosala su papa te mama salaka ndenge ozalaki na papa na ndenge libanda yo bazokima bino na bandako bazokima bino bamama po bazokima po letisia mwa makambo mosusu ndenge ezala wana mpe libanda mosusu nde baza nde batumpaka mpe basango na bandako po toloba bamama nde batumpaka bamama na bandako mama mosusu omona nde abosukula nzoto na ye te ayebosukula te ayebi kosukula te ayebi kosukula te na ye te baza ebele ayebosukula te ayebi na ye kosukula te papa kima te papa bake solo me papa mpe hypocrite aomonaka so na bino aloba na mwasi na nga boye akobotela nga complexe obosongoza moto mondo papa na akende pa landu ba eza te ke papa aza hypocrite eza na bamama mosusu baza bamama ki kone tu mobali azobanga koloba ne likambo akosilika po mwasi mosusu alinga areproche te soki oreproche likambo oyo esali nini yango oyokanga solo na sens nini me ngai oyo napesi exemple mobali ayoki nga solo alipeka nga mona minyukuti na yoki solo na bandi oseka merci chéri nake nasali nakoti douche oyokanga solo na ndeni na sens nini mobali akomi kobanga so amoni likambo po aloba na yo ezalaka edépendre mpe na mutu bafaçon na ye mutu mosusu alinga ne reproche te oreproche ndeni mobali ata ayoki yo solo ata amoni défaut moyo aloba no eza te azobanga no eboye oswana baza eza mabe manque ya dialogue kasi manque ya dialogue oyo tondoloba neti bamama nde mama nde tolikama oyo tolobaka tozongi tootake bamama te totake bapapa nde na tozoloba likama oyo kumba losola mapeka yo bakoki mwa mosola molunge tokoba mosola molunge bayebisi yo sikoyo mama mwasi oyo alingi mobali na ye letisia mwasi oyo alingi mobali na ye lukuta okosi akosombola mobali ne baproduit wana basitro donc okipe mobali na ye akolinga kola oui atikela zela na laksolo moko we omoni pa na biso mwasi bakado mibali balukaka na bango bakado ebele ke tala chasse ya badéodorant ya mibali baparfum mibali bamene badéodorant namoni bakitisi osweli mobali na yo ekutaka combien bakitisi na bango osweli mobali na yo basi ebele mpo osombela ata mobali na eloko ekomi problème oyoki moninga solo sombela ye problème makasi problème okoma kokomisa na eloko kokomisa problème te kokomisi yango problème mama na nga na kisasa nakipaka ye te na osombola kaka biloko me mobali oyo olaka ne mbetu moko meme dra na yo moko ya mbetu okoma oyoka mobali sola molunge mele mosusu mama ochangeaka dra na yo te change dra na yo tia baparfum les achangeaka dra na yo tous les jours ou bien chaque 4 jours change dra na yo yo koma olai na mobali na mbetu kangi kanda na motema donc akomi nde enemi na yo maza enemi na yo te aza mobali na yo soki omona ozokoka libala te yebisa mobali moto verité ngai nalembi na ngai libala oyo ngai na tosilani na kie na ngai ke okomi kosala makambo obe ya bien te omona mobali nde aza na bachemise ya mobali evandi ososimbela yango ata kufaire odepaselaka ye te donc otikaka mobali akende kaka mosala salite bongo ozomona mobali okende mosala sola mapeka mpo aza dépasse mpo na ndako deja bazotraite mabe makengo bwesi sibiti babisaka na bango na nouvelle connexion bonsoir à toi donc osenti ke pasi mobali ndenge aza na akoza aza na mbongo Laetitia mais aza na kimia te na ndako mpo ezalaka makambo morale même yo mwasi ndongo oza na Laetitia soki yo na mobali boswanaka kaka ekoma mama même yo mpe tata kolamba ata ménage okokosala te parce que
équilibre mo boso na kana eka po bachaka biso mo sta mobali mama na papa na ndako po tozana na kimia tozana na ambiance to sekaka so comme mutu na kone o na kone ça la fait bien te bomo na bana bango be la santé la bino mo na kati yo te basi mosusu bakomprane eloko te mibali ebele babima bafutere epai ya basi o mobali na ngai bobeta te o mobali na ngai bosala te oswanisaka mobali ofingaka mobali bozalaka bien te harmonie na ndako eza te omoni eloko babengi sexe etambolaka na motu soki eza na kimia te yaya ata otikeli ye nzoto babengi ya kitoko boye amono pamba parce harmonie eza te kofingana koswana donc ndako eza na batempérature moko boye ekimisaka na sentiment ya nzoto okomi komituna kata nalati jipe mobali yango atala anga ata simba anga te mpona nini awa esobebisa motu wa mobali akomaka kobule mokolo nini akobima na ndako oyo alingela obuli mutu mosusu alobaka no te me alingelaka obuli moral toyeba kovanda na mibali toyeba kosolola so eloko ezali vandisa mobali solisa ye eloko nyonso solution ezwamaka mpo mokilo nzambe akeli yango na liloba parole ezalaka na pouvoir luka moma moko ya bien vandisa mobali eloko nini ezomarshe te neti makambo oyo toyokaka makambo ozokake omoni bango kone bango baswanaka kaka mwana ndako so boza papa mama bana boswana bana mpe bozala bien te moral na bana eza bien te ata boswana na basambla wana non bamama bongo te bozala neti petit na ngai nazala na mobali ne honorable mi josé la reine motema honorable ozomona mama fo kolengelaka papa mama fo olengelaka papa babi te kolengela papa mpo lokola bebe papa so asali mabe oza na to koloba te non oza na to koloba fo yeba ndenge nini okosona na mobali oza na basi mosu nde baza na manuela banda alingana na mobali ne atika osenge jamais pardon nazoyi biso asenga mobali pardon tayebi komikisa kota mobali mais soki mwasi ayebi osenga pardon te aza ndoki mpo diable ka moto asengaka pardon te pardon eza eloko mo olala andirect ekatinga chantal te nazongusa ozali namona baodeklare nde video comme dab nde badeklaraka ya make mobwasi sibiti donc manuela ozonga na ye tokatela biso mpe kala te parce que tokomi mpe tard lobi bana baoke classe na bien parce que bana si balali bana balali ero baade ayo baolota baade ayo kuna na kati ya lola na biso bamama tozodeveloppe petit na même babi joyeux anniversaire encore en toi Esther babi masala na moko Jivette Gilles Bagwema na ndenge amene na totia Soumani babi mbote pe na papa paradis trésor la bicho gang oye pa lali eza mwa pasi mpona basi vraiment na poto yo bozotula parce que bacomportement na bino oui bapapa mpe bamabe mais ya bino eleki bolekisi omo ovandela mobali no réunion mpo tongaka mobali no na camarade mais mobali obolalaka ne mbetu moko ndako moko oyo bovandaka na esika moko mpona na koti yana manuela lisolo eza kitoko avec manuela kitoko mpo ti kodeklare ba video na biso ko tokokima bino technique donc tozoloba papa chimene kela bakelosi ndenge azaka na papa Rubin bongo osanti ke chimene kela ti papa azopeseka bakado parce que azotambolaka ndenge ayokaka papa mwasi nde mingi fo ayokaka mobali nde na ndako okoba te mama okozala na omarie soka na mobali azoba ki mariage wana eza nango pamba po mobali oza lizoka ali na moto ana parole te ali na eloko koloba lo te doki mariage wana eke pamba ki bamasanga na bapamelaki eke pamba yango ozomona biso oyo ata balobi trésor nga nazaka nazokaka lito ya papa nakoyoka mpe te nasaki mwa teti mais anga moso naki na konte nanga na kwela mama papa paradis alobaki aza na raison c'est comme ça mpo mwasi oyo alingi mobali ne alingaka ka bien mobali oyo alingi mwasi na ye alingaka bien mwasi na ye alingaka jamais mwasi na ye abunga rumba alingaka jamais mwasi na décolle so mabe ezayebisa mwasi mama Jivette keba Jivette en direct de Mélène, je l'ose ok, les wana, mettre Gibis dans ma paix, mettre Sibon, je l'ose ok, c'est comme ça. Manuel, on compte sur mais on compte à terre, pour tout, comme on a pu calater. Vous c'est pas bien.
bandoki bomesana kodekare video eza mpe mpona bino conseil wana boyoka boza mpe bozala mosusu bobala bamosusu mpe bino bobala te bamosusu bozaka na baje bamakango c'est comme ça mama tozongela na yo banda likolo ntina se lokola mi José la reine soki ebokipe mobali te mama zero tala bobo respecter mobali ata aza mwana mokie ata aza mokolo baba mobali aza na mwana mokie te mokolo te non tokobenga maoka bapapa yo mo bozotula so bozotula eza fota mama paradis te eza fota Chantal Libola te nga naza kaka na jui rapport na ye nayebisi mokili na nga nayebisi pepe na nga ome kochange na tala so oke na boîte kuna tala basi ebele na kati ya boîte mibali mokie bazwaka bango mpe kaka bamporte omwana mobali moko ake boîte mobali na kati ya boîte alingi azwi 5 numéro ya basi ya telefone 5 manuel natindelaki odemande 5 oyo apesi lesuku akei akome kuchine suku esili nosanti ke moto akendeki boîte me azwi 5 chombo ya bana basi kaka donc bana basi nyonso baba célibataire tolwa nga nabalaki mama oyo obalaki odivorcaki ndeni yo moto obalaki vraiment mpe moto opesa biso ku conseil manuel na okotso yo moto opesa biso conseil bato biso na tobali te tozolanda bino mama yo su libala so ekufaki dena nzeta paipai libala so boma libala so bazongo batuni libala no bomaki ndeni omoto ozanga explication opesa biso libala na yo aso olingo opesa biso ndo bomaki libala wasi le musu mobala boya na ndako boya aboya yo na ndako boma libala boye bolamba te le musu mobala boya na ndako boye bosukula nzoto na te le musu mobala boya na ndako za impoli le musu impoli bomeli au mariage boye bolamba te et bomeli au mariage bosukula nzoto yebi te bomeli au libala mariage le comportement na mwasi mabe mone bomeli au mariage sikole ba retourna rabino mona na mo jamba za na courage ayale kike omoni ngai nga na balaki mobali boye boye mais tala libala ngi kufaka parce que la sala ba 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 koloba te manuel na oselo ku demande ko tete ba ka koloba jamais azana kaka mobali mabe nyoko na nga na ndako na ye le na sala mobali wana si ka sala ngandi ya ba misère mobali wa tete na ko ka kombo na ete na limo ko ta komona bato ete mais mutu zo bengo ka komona bato bongo banana yango bozo tula mwana kufana na mobali aki ajwelo ka mbanda voisin aki musika te jwelo ka voisin pozo mona voisin de makambo yo komisa traumatisé na ndako makambo koma ozongele kaka omona soko ke otongi pa kamali ka kamali ma tine mobali te so tala mosto mama mocho ko yebisanga boyebwe eza passe bo me ko changer mage bo kata manuela kitoko bobo ya kote ya problème te biso to changer bien technique kabu no lika ba fe barando pour ko ke na ba fe barando ko bandoki vous comprenez de boye ba ko soigner mibali na bino omona mo so azana ko balingana papa mazandoki aza vraiment ndoki alokaka mais azo mobali ayebi ko bima tuti mobali alala ka pomi na moyi nde bato balala mais ye mwasi aza ndoki apumbwaka en plus azo sala to pesa mobali na kindoki zo simba te to mona bilo boye mambeleka na mokili te mona mwasi na mobali mwana ndako aza ndoki ole balingana ki yo bate ko aza ndoki ko aza mutu asambelaka masamba ne makasi te mais aboti na mwasi ndoki mope mwasi na saki to ali ai akoki epete ta makambo za ebele nzamba bilo abongelaka bato mama bo changer bolingi ki kopini bolingi ba makelemba bolingi nini do bino so kaka bino bolingi komisala abiso moni basi ngo o mona wana o moni na journée boye o moni normal soirée beta makako soirée moko beyola mari na sala ki soirée o mama boye sala ki soirée mona ba na soirée te basi o moni na journée lo la koko o moni na journée bien te mais c'est pour des petits talons sous cassica donc ce moment venir na salle moi na zokota moi au balu sur l'hôtel bi waouh au moins on t'a déguisé vraiment obi waouh de ya déguisé aka so nga bima kende feti a déguisé donc pour nga bima kende feti a déguisé comme ndenge mususu donc ko bongane saka pona soirée bi ke soirée za boy mais ko bongane na ndako atela atamba ile sous poudre te ebetande ba cha rouge lèvre te ebetande ba bongsa suku te ya bongsa ka suku so bi ke bon le soirée donc mi bala mo boy no parce que elongi amoni le ko libanda o koma na ndako no changer longi
Abana mo le longa libane longa ba chinois comment nanda comment longa ba togolais. Donc yo bonga maka obimaka so ngo ke soirée. Yo ni bali ba so boye bino. Donc vous savez mambe belé ba si faut pour changer surtout bino ba sa poto. Et belé no tsa ko kini tena tsa ba sa poto koto. Vous savez mambe belé ko changer chimene kela ba kialos. Donc le long de n'ebse no 45 minutes teleki. Ngala kati vidéo dans ma paradis to yeli bino ba conseil surtout ma paradis na yeli bino ba conseil moi ngaba ko changer beaucoup changer de vos âmes. Naza na posta tena côté na Facebook batikeli nga voice ma paradis au moins moi sina nga salinga be ma paradis fo do blaté botu ko traumatiser ba garçon bato ba ka poto ko luka vina bango ba ka poto moi bindo botika famille na kisasa nde bon batika ba famille na mona ba kisasa par contre kutu bino kutu basi mona kake mona ba koto bota ma koto mama na tatene bazaka koto mona mbala bato awuti na kisasa ayeko luka vi asala ki ngambu ndenga linga ki mona ba koto yo amemi ngambu ndenga telemisa ki ona nzelo chaki ba mascara chaki ba poudre olata ki mini jupe amemi ngambu te ya memele na ndenga bien azande kona mobali memele na ndenga bien. Donc vidéo na biso zaki mwa mulai ngala kati na nga vidéo no moni ba menace tozozwa po bomba lingara to na mama bien te bomba lingara ka ovandi siko bandi yo kuna mwani kutu mele ba yaka pe ba kokanga na bango peti biso to na conseil lelo bato bo bloquer ki ba vidéo bola la bien bonne nuit na bino nzamba pambola bino na ba blocage na bino ba obozui temps ko to botala nga mama paradis Chantal bola o lundi 3e vidéo na sala moko zaki a joyeux anniversaire moko zaki na yamba Manuela c'est ma déclarer kiam donc au lundi 3e de ba déclarer pe lisusu mais vidéo ko longa te bo sala ke lo te zaka na mer ba donso bolandi biso merci na bino merci Jivette na ndenga mélange il va gwe moi comme maman na Joyce. Merci na yo Chimène kela madaron ba kialos. Merci na yo Esther Angelos, merci na Manuela kitoko yo moko. Merci vraiment na conseil no pesi vraiment biso to ba congolais to pesi ba na monde entier. Donc ça li vraiment bien to betaka c'était kota ba maman. Mais ba papa lo to take bino mingte. Mais to yela bino pe. To yela bino pe. Ba maman to zonga disusu. To zonga mana ndenge ya moi na ndenge ya journée po be monsieur bandi. Monsieur Bandi va venir chiquer rebelle télévision de Makambo. Maman paradis Chantal Bolande Makambo. Chimène kala kialos madaron. Do babi musala vome bandi. Musala obozo zo ma paradis te botika ma paradis. Botika ma paradis na bonzambe kaka to sola na bonzambe. Do ba maman bo me ko changer. Nga tiki bino parce que elle ko mo musika. Papa paradis ero azolota ba dinosaure ero papa paradis azolota ba nyamo ba limwa déjà na mokilo bazala raté po yeso alali na kata paradis alota ba dinosaure ya lota ba nyamo bazala raté ya loko ateke maître Gibis alali azolota o bato ya mokilité papa paradis alota ba dinosaure mo ba nyamo si ba longwa bo ya kala e yena lota o ero sake musika ngapa na kendo ko compagnie to lota na so ba dinosaure ero so to ko kata lokola ngando po ngando andundu. Puis nous connaissons le système qui est en Gandouandou. Surtout que nous avons Gandouandou n'a pas paradis. Il y a des raisons de nous donner. Surtout que nous avons Gandouandou. Ce n'est pas un handicapé. Donc, on les a ramenés à Bissou. Bateau Bolandi Bissou, vraiment, un gros bisou. Bino. Donc, il y a les sous-sous. Bissou, on peut se rajouter d'atité. Bissou, qui est en paradis. Tokichi. Avec Emmanuela Kitoko. Chimène Kalaba Kialos, Magali, le maman, les grands combattants. Clarisse Bambi, Zara. Kaka. Voilà. Donc ngala tiki na bino makengo bien sibiti na biko za kia olande ngai ba mso bakasa ma paradis kite ma mso ma paradis kite ma mo o ya zozo ba rapport na paradis ya on tozo lobela ba mama bo changer boye ba ko bomba mobali na mama mta bomba mobali na ye mama mta batela mobali ne bon bala za rola mwana na maboko no mama mais na idéologie faut ko ka mimi papa moi si faut ni mobali nde na ndipo mobali nde makambo mobali nde makambo na yebisa bino faut so pa bien mabete ya te so do bi mobali ko so mobali mo ya ndoki bi aveugle bi mobali mo azana makanisi atika na ina lisasa bi makanisi kende pa ngungi pa fumité mobali ya bien to kozongela bino mama elle komi mo musika bon nuit na bino bato bolandi Chantal Bolange so na Manuela Kitoko. Donc le fallait ka to kita le fallait ka to lobela parce que trop c'est trop mais to zonga nga tiki bino bola la bien bon nuit na bino viens les news des stars de gros bisous na yo marelo mo kana Canada ba bi koko pati bo fondo ndenge za la koko gazi manatani ba mbote na bino. Donc bonne soirée comme déjà bouton bonne soirée lobby déjà week-end et bandé
toi il y a un week-end le vendredi hein le vendredi le week-end est bandit tout le monde aime surtout écouter le vendredi tu écoutes le samedi so samedi tu écoutes le dimanche c'est comme ça donc ba conseil to pesi bo tchona misala bo moi mabana na bino et rumele evanda bien so boyo kaka ba papa so papa zaka na parole na ndako ya ondoba maman oza bien et te ko bala mobali mo donc azarata na parole ondoba te wona za na ngoli bala te wona za na ka bujaboli ki bakindoki kaza na ngoli bala te mobali moi si ma fa ka mobali na ye mobali so bi non chérie nzelo ngo kende tika oui o chiko yoki et te ko yoka papa nyoso papa bituke bo mamutu yo po comprendre bo mamutu te c'est pas ça voilà nga tiki bino bonne soirée na bino nga kati vidéo tokutana bino mbala sima ba gros bisous na ba oyanga ba gros bisous na ya dadangwa bana de ba gros bisous na ba nyonso bolandi Chantal bola maman paradis donc ciao ciao to komi mwata to n'importe to komi 2h ou 1h ba gros bisous na bino nga tiki bino kasi akela ta pyjama na région de papa paradis na mbetu pour erwa zolo to ya ba dinosaure donc compagnie to l'autre ba dinosaure to l'autre ba ngando ba ndundu voilà. Au revoir, ciao, ciao. Salut, salut. Et quel est papa paradis, hein? Tu connais ta moi pyjama, ça, biso bien. Regarde, qui vient de gros bisous, na bien, maman, bobo, battre la papa. Et tu sais, ou là, n'amba, non, n'andaku, la chambre, kuna. Oko baluka na ole msusu wae, suki na msusu pongi, ikosa ko baluki no pela msusu. Et tu sais, ou là, na mobolo pesi mkongo, là, n'amba na ba jini na mbeto. Ou là, na mobolo beta valeur à pyjama te. Là, na papa, zala léger na nzoto. Zala léger.